ADC mais na fani ming na Brazzaville na Pointe Noire ba o wayebi na Pointe Noire. Donc les camions comme la kinga na RDC. Ba parents na bazali okufanda kule na Brazzaville pa nani? Na Brazzaville na fana ngamoko na zana mona kuna ba parents ba kufa ko tuna Kinshasa na zanga mona na Pointe Noire ngamoko na mwasi na mwana. Voilà, kuna sikotiki mwasi na mwana osirive na Kinshasa nde. Na yaki koteka biloko koto na commerce to yaki ensemble na ba ninga osala mo commerce à trafic et puis nde ba religieux ekomelinga awa depuis komelinga ba kuna bazo courant na ngote ba yebite. Voilà. Oyaki jour nini, oyaki na moyen nini, obimaki na nzela nini. Totobi ke beach ngobile ezali frontière principale oyo kabolaka biso na ba voisin. Donc biso na ba ndeko na biso ya Brazzaville. Est-ce que yaki na à travers beach ngobila obi okendeki na ba nzela musu ya simanda? Tenaki na bichi mobilité na traversé qui clandestinement na nzela ya Kintele vers Maluku ndé na kati ya Kinshasa. Donc arrivé à Kinshasa, c'était le 7 août. Ndé ba levaki biso na area ya Maluku, ba levaki biso tina Kingakati. Et tant que nous avons proposé biso ko sala ki rébellion, to refusaki comme to refusaki. Maintenant, le missionnaire va avec Namutunae du Dieu, pour les gens qui idée à Kubumabiso, le quoi te boire qui, pour te coûter qui bat une soupe à 4 kuna ou qui n'a information, sur les avis prévus le 23 août. Donc, l'odeur, tout ça, moi, moussou, c'est-à-dire, qu'il y a qui banakala. Ndé abomaki baninga na ngana na bikaki à travers la langue na ndakoloba. Maintenant, nous avons fait des pères et des mères. Nous avons beaucoup de cas. Nous avons côté, nous simple congolais. Mais si on est à Pointe Noire pour nous luka, si pour avoir bazulu kanga babumangai, bazulu kanga basalanga mabi, na éviter mutuni on protéger. Na pas pour na tamboli par-ci par-là partout na oké na ozali suni, na ozali sunité. Yango na préféré qu'il y ait les kata quelque part, batu bonne volonté yo ki langa mawa. Ba aider nga baranga ngata zo ngata Pointe Noire. Na éviter kuna ko zanga pe difficulté belé pour ba famille abatu o ba ona kina bango awawa bakotuna nga bana bango baki wapi na réponse à kopesa te mais plus nga zo raisonner ko batela mwana nga na mwasi o baza kuna pona insécurité na ngo awa na posa na katsa na na Brazzaville na sala kuna assurer peut-être kuna na kozwa sécurité o na o lukana no entendre. Voilà. Olo ba so zo répondre à la caméra bande ko ba réclamer kuna ba monelo ngina o pe ba identifier malamu to lingi siko to yeba na Brazzaville to pe na Pointe Noire sala musalani. Bon, quand on Brazzaville na Pointe Noire, précisément, na Kangakamesh, na Plantaka, na Betaka tatouage, na Tchakana verni. Donc, Moussala Ounga na Salaka Ounga na Yebi Angwana na vie. C'est rentable? Oui, il est rentable. Na po et puis ça ranganda mu ya futa ndaku ya olesa mwana nga pe ya ole ya omilesa pe ya olesa mwa si mwana batu. Voilà. Yebisa biso sikoyo bakanga kiyo esika nini pe ezalaki ndenge nini pesa biso mo explication de façon que bandeko ba comprendre. Bon, to yaki na marchandise ezalaki na Maluku to kaza ki vers Kintele vers Maluku to yaki na marchandise lokola ba rouler ba uniforme ba sac ya kwa sac ya bana classe et puis ba sandales tout qu'on sort rentrée scolaire tout en bref ya bana classe to yaki na ba valise et yaki 12 valises to traverser vers Maluku. Bon, to komi na Maluku wana ba marin wana ya Maluku ya libongo ya mutu ya ngombe ko jo komelaki ba dije biso esi so so botiki ba bagage wana na kati wana batu bakozwa ngo bakoyiba ngo ba miba akawa tami obi manare nare le fait je faire ba 1 heure 2 heures tami obi manare ko manare wana to fana ki jo ici personne de jouer bagage na tout fana na wana ya 12 valises et subitement to moni de véhicules ba élite ba TX noir et non immatriculé parfumé ba yona ba kalebiso bakanyi biso bakiti mama no beteso mbata et puis batu wana bakite magie ma minene ba minga ba se maska ki bilongi na bango to no mona te ni moyo kuta se défendre za yite ni bakanga ki biso singa 3 personnes ba biso na kata muntu kana finaki bouton moko boye mise ki saveur on a affaibli biso de plus en plus, il y avait pas la force, il y avait pas moyen de la force tout pour se défendre. Et puis tu commis quelque part na ebité kuna ko kenya ki ngakati ngana ebakiti to commis to komba même si to l'équipe presque la 12 barrières kokoma ko arriver là-bas to commis kuna kokoma to commis to mona ki na ngamu kuna ba tuna conteneur ba mususu kuna et puis liboso na rivière mo zalaki wana na ba nyama na cage biso kali to ina zo peut-être to commis wana ba proposer biso ke non oyo aza prêt ya ko rejoindre ba ninga na formation ba ki na Israël
formation militaire. Formation militaire après après à rejoindre baninga ne biso to boya kina nous pour de tiki ba famille muzuzu tiki na bana kuna o ba yozela biso bazatanda ki tena makambo o ekomeli biso awawa mais biso siko to akina to akina choite fa ito zonga kuna ka poto tiki ko zonga to informer bango après ko zonga si c'était possible to linga kiango mais bango ba tise biso muta ko tikuna abimaka pamba te soki ayebi vérité ya makambo le kuna lokola biso to baki vérité na réalité mamole kuna yango ba tise biso sala kuna le boyaki et puis le 16 août ngwana to ko mona mutu moko yaki wana Arimo Vasakani zela na groupe o bino bakanga ki bino bozaki combien to yaki 6 personnes bato bokutaki bazaki na même bazaki na même projet o balingaki ba kotsa bino na kati bango bakozala peu près na combien pourquoi oui conteneur effectif ni na ebiti mais oui conteneur déjà c'est déjà beaucoup bazaki presque ba ninga génération na yo to ba mikolo pe bazalaki génération na bazalaki pe mikolo na bazalaki donc ba proposer ki bango makende ne biso ba proposer biso ningi to boya ki wana ndenge sala ke le 16 août monsieur Arimo Vasakani yemoko numéro 508 ninga mbengaki alobaki ke ayisi biso clairement est-ce que yebi ke tango tanga combat Arimo Vasakani faut o assumer o yebi personnellement oui na yebi personnellement il fut ministre intérieur et RDC au ko décrire asa un peu moi libandi asa un géant na yebi 508 notre député azali qui vice ministre de l'intérieur a commis député national na ministre a chargé les opérations à Kingakati la fonction a chargé des opérations à Kingakati na pesi yemokonde a décrit biso ngone surtout à se présenter na numéro 508 biso yebaki yango tenga na yebaki Kingakati ya site touristique ya président honoraire sortant et puis effectivement on a retrouvé comme akati na retrouvé on a osé juste olinga yebaki yango te na komi ko zuango et c'est comment on va former rébellion pour peut-être président de la République au hasard actuel ne va projet va penser que biso ke tant de rozonga et ça pour bis na biso ça tout ça président de la République all mais de façon que ba accord on va signer qui azalango bref abunga te pour ceux qui abungi formation on a ba kena qui on a retour na ba on ozala habit c'est ça que ba éliminer ceux qui ameki ko bima libanda ya ba accord au bon va ça ba yokana kinae mais biso ba pour ngani singa wala politicien te ba ninga nga ba politicien te bomi bango ngana biki ngamoko ko bika na bika ki za grâce nzambe pour lang na ndaki koloba et tomaki na mesedidie on azoloba o azolukisanga siko na mincho aza bratro ya Arimova na otanga komone mesedidie yende mutabiki sa kinga poto no so lang moko et puis ninga biki ki ngai effectivement apesa kinga to sa ki venaye ya koloba jamais makambo na mona ki ngakati ko beta ngo libanda okazunga na ko beta ngo libanda na ozala partout na ozala mabela et ADC ba ko retrouver nga ba ko bomanga effectivement mamuna omona awawa ndeko solo tokati na moke tolingi o mekampe ko pesa biso moi détail comment ça s'est passé en fait c'était comment plutôt baboma bandeko na yo baninga na o 5 o ozaki na bango baboma bango ndenge nini pe ezaki pona nini bon ba proposer ki biso nyoso na bango o rejoindre baninga na ba okende formation militaire na Israël bon lokola biso tozalaki na posa na ngoti na bango pe bazalaki na posa na ngoti ko boya wana nde to boyaki ensemble ye a répondre biso muyaka moko wana Arimova répondre biso muyaka moko afingisa bayaka nyonso tout c'est-à-dire lokola moko na bino aboyi c'est que bino nyonso oboyi pour boya ensemble vos groupe lokola bino oboyi c'est-à-dire vous en conclusion vous avez en affaire moko jamais boye batu mutu ba secret Kingakati ayebi secret makamboleka Kingakati bimi libanda akiki kobeta ngo bimi vivant jamais pour ceux qui bimi batike malibanda obebi sa réputation ya site oyo batu bayebi ngo site touristique ya présidentiel ya site touristique ya président honoraire Joseph Kabila donc jamais oyo ko koloba ke okuba otso bima vivant okene kobeta lisolo na libanda tamie ba éliminer bino nyonso tout le boyaki le quoi to boyaki yango ba komya ko buma biso ko buma ngo peza ya façon nini o bino boyebi ko tuté bandeko na nga ya pasi ngai si on a comprendre bien Arimo Vasakani numéro 5 Saouti Zotangana c'est un député national ça élu à peuple na yebité à ndimago qui l'Assemblée nationale peu importe ba condition ba komela ekuna ezaki pour défendre cause ya population. Je ne pense pas qu'il a se laisser emporter dans le sentiment que je ne sais pourquoi après ça ordre babomayo. Tout d'abord ngai batu base belé na yeba ki yepeti na yini ya yebingati mengani na yebi tanke na yebi tanke cadre ya mboka et puis na yebi bana Brazzaville ba campagne on ça la 508 moi je le connais très bien monsieur Arimova mais
eloko oyo asali oyo eloko penga azo beta lisolo awa na leka non jamais na TV na leka jamais na mission moto na TV pour na komo na e tout pour baser belé ce qui nous insisté na communiquer c'est parce qu'il a se présenté que pas na biso pour ngape na yebi effectivement yango na zo beta lisolo o vina ngeza en danger et pas na e yo zala ki tanga pesa ki mot d'ordre que non bo exécuter ba asalaki sine asalaki sine abeti gazon akokota na mutuka gazon abetaki wana abetaki na nsima apesi mokongo abeti gazon epai didier didier akosi na mutuka nyota na mutuka abengi didier nde asali sine oyoyo epuis effectivement akei na nsima nango nde bakomi kobenga liste d'appel moko na moko azoya bakangi yo singa na nzete babeti yo masasi tala te na documentaire te ata na balivre na lekisa te ngando moko ya monene epuis azoyoka babengi ngando wana babengi ye pena babimisi mutu libanda bazozwa mutu mususu lokolo na ye bakangi lokolo batie kuna pembeni na ngando wana ngando akangi na lokolo bango bazobenda na loboko force ya ngando wana etemeki makasi akobenda mutu akoti na mai ngando aleye bazobeta masasi ngai afani azotala espoir esilaki ngai na leli tellement makasi damona yaka na kusukaki donc suka na ngai ebeka banga bakobenga ngai babomanga donc mais quand on expliquer tant comment il na tour na yo babengi yo babike babengaki na kombo na yo ta bazo benga yo ozalaki bosaki mulongo ou bien ozaki na kati ya cage wana obenga oni conteneur ou ezaki comment ezaki conteneur na antivol comme na tour nanga tant tu babeti mta boso masasi esaki biso somo to gangaki kuganga wana epesi ye didie kanda aye pembeni na biso atuni biso bogangeli nini et directement azui akei akenaki quelque part wana ena matraque électrique ya ko tox ayena tonga moko boy wana injecté nga tonga a ceux qui m'ont dit caméraman ako filmer vous ako zoomer vous injecteur tonga o expliquer injecté nga tonga wana awa tant injecté tonga wana directement abeti na matraque électrique na affaiblir biso tuaki tozoki batonga wana to s'affaiblir moyen o revendiquer pe o sasu makiele to ko ganga lisusu ezalaki te seki na courage abengi mutami bale abengi mutami bale baye bazuye bango moko bakini bakangi singa babeti masasi babwaki na libulu ngando ngana otala nde bazuni bazolia baninga na ngai wana baninga na ngana kotanga bakomo na bango okotanga bakomo na baninga na bantango lobitia baninga na yo e baninga no babenga bazaki na bakombo bando bengela bango Clancy Likibi, Jonathan Mercier Ngoulou, Christian Louozi, Benny Benfoun, Natania. Mais à ce moment, on va lui babenga kina kuma Tania parce que azana aspect ya bana basi, on va babenga kina kuma Tania. C'est un Brazzaville vraiment précisément. Donc babumi bango na tigala kinga moko et comme na tourna nga babenga ngai babengi ngai na boye ko répondre abenga na boye ko répondre a koti na kati a répondre la tuninga bazo benga ozo boye ko répondre yo ngomi mona nani baninga ba bana baleye le kiba ona nini effectivement faut aboma ko to fandeli wana ni abenga ki soda moko wana so aza commando wana koti la pena jeyambinga donc na oyume mko ko résister pembeni na ye a koti wana ndenge a proposer ngai a ebisi je commandant wana beta masasi commando wana répondre a sikoyo na langue na bauna ndo yokate aibisi abo na ba geste na comprendaki et que a ko bo mutu fa bo mutu kalibi damona ka na kusukaki donc suka na ngai beka nga ba benga nga bomanga donc mais kana ko expliquer tant comment ina tour na yo babengi yo babike babengaki na kombo na yo ta bazo benga yo ozalaki bosaki mulongo ou bien ozaki na kati ya cage wana obenga oni conteneur ou ezaki comment ezaki conteneur na antivol comme na tour nanga tant tu babeti mta boso masasi esangi biso somo to gangaki wana epesi ye didie kanda aye pembeni na biso atuni biso bogangeli nini et directement azui akei akenaki quelque part wana ena matraque électrique ya ko tox ayena tonga moko boy wana injecté nga tonga a ceux qui m'ont dit caméraman ako filmer vous ako zoomer vous injecteur tonga o expliquer injecté nga tonga wana awa tant injecté tonga wana directement abeti na matraque électrique na affaiblir biso tuaki tozoki batonga wana to s'affaiblir moyen o revendiquer pe o sasu makiele to ko ganga lisusu ezalaki te seki na courage abengi mutami bale baye bazuye bango moko bakini bakangi singa babeti masasi babwaki na libulu ngando ngana otala nde bazuni bazolia baninga na ngai wana baninga na ngana kotanga bakomo na bango okotanga bakomo na baninga na bantango lobitia baninga na yo e baninga no babenga bazaki na bakombo bando bengela bango Clancy Likibi, Jonathan Mercier Ngoulou,
Christian Louozi, Beni Benfouin, Natania, mais à ce moment on va lui baber na kuma Tania parce que azana aspect ya bana basi, on va bien na kuma Tania. C'est un bras à vouloir vraiment précisément. OK. Donc babomi bango na tigala kinga moko et comme na tout na ngaba benga ngai ba bengi ngai na oboye ko répondre abenga na boy ko répondre a koti na kati a répondre à tout ninga ba so benga so boye ko répondre yo ngomi mona nani ba ninga wa bana ba leyele ki ba ona nini effectivement faut ba mara ko to fandeli wana ni abenga ki soda moko wana so commande aza commando wana koti la pena jiyambinga donc na o même ko résister pembeni na ye a koti wana ndenge a proposer ngai a ebisi je commando wana beta masasi commando wana répondre à yesu koyo na langue na baona ndo yokati a ebisi abo na ba geste na comprendre ki et que a ko bomu tufa bomu mutuka libanda nde akota ki wana bimisi ko wana libanda a ebwa simba bimisanga ko mo lobelanga maloba mobwe ya mawa maloba na no lobelanga c'est comme si asokola maboko na likambo wana ya ebi yangote mais en olo ba langue mobwe langue wana ko ngo balo ba posa velo ba ebi yango langue wana ano eza langue kongo balo langue wana no lobana ngai a lobelanga langue wana po loba na langue wana maloba oya lobaki ando bisangai sama na inga eza inga estumuna mabo oyi eza banziko ntumandati inga kiso oyi o mandema mbuka biese oyi meto mabo oyi echi meto ngile to la tondati oyi ekasi bangani balizana ku bola sa information lanze comme na ngoba oyo koyo oyibo inga na lesa na ba inga na mulasa iyo nge lizana wa kiso figu ngena ndaka na inga echi po kiso ndenge ndaka na inga banaba na ngaba kala mulasa oyo kukaya kondati inga maledition na ipa na ba inga na nabo ngoya mamuka na obisa inga na koleso makobo kiso faku ndekina ndaka na komo na mumate inga h wana maloba nani maloba siko ya Didier mekana siko ko interpréter na langue o bande ko ba comprendre donc azobi sanga master na nga ezanga te muno abomayo eza plutôt maloba ba konzinga zo exécuter na lesaka bana na musala oyo soki yo bolo ko la ba proposer ki bino pas chef ke bo sala ki bo kende kuna bo raison ba ninga otoba ke formation yo bino boyaki ya ngwa bazo buma bino parce que jamais ba ko tika yo ninga bo maninga bo ba ko tika yo moko bo ninga bo maninga tika obi kuna pour ko panda secret libanda espace to zali oyo tellement respectueuse ba to respecter ma kasa ba banga ngo tant ba ko yoka be faire makambo oyo tanga na kati wana monte ke be ko be ba vina biso ko ma danger na bokola ka bana ngana musala oyo yeba ke soko kufi awa eza pona ngati na boyo le la kapasi wana zongela bana ngala long na posa ka ke yo ba ka ke ngana osaka musala batu batini ngana osaka musala na bokola bana ngana ngwana soko kufi ko ke inaka na ngati la réaction na oka effectivement ngai pe na ya ebete ngai blango na ngapi na répondre directement à langue wana arrive na inga onyilo maboyinga le kwa ngombo na iza inga kolo h na iza on fait des reps et des mères ni alizana na mwa kemu na kobola kiso ngili kaso bikolo sonyo mekati ngana ndeke kaso bikolo sonyo lata na kisa moko mako 500 mako no 17 ona moko ngombo komo lizana na kati de 50,000 francs CFA kaso na oyo ngoya mekati ka ngana ndeke me kiso kati ngana ndeke mbenza yigo nga mbele saka awalisa oyo atana ikolo komo oyo lizana ngo sapo meza inga basa oyo na lingala siko toko comprendre na lingala ngelo babwe ndeko na ngai vena nga ngubu mangali kola mbongo en tout cas ko mangali kola mbongo te tika ngai na ngo fin de période de mais na loko to bominga na zelo côté na mona mukia to waza na bokola kana point noir ola tiki donc soko bominga eloko moko te impact moko te oyo ko ko zwa kuna soko bominga yi ta na saki wana zawana na saki mo égal numéro 17 eza na 250,000 francs CFA pour na ba séjour na zelo ngani tsasa awa zwana ata ko zwa ngo metika na bima vivant edenga soko edenga bongo ba prière on ensemble na nzambe on ensemble la ka aide o edenga e ko aider pe un jour na ba prière na ba posa na yo ya mutema e ko salisa yo na ba aide o edenga ko edaki mutu moko bona liwa ba aide wana nzambe wa ko na aukanisilote nango e ko aider ta yo te ta bana na yo réaction mesiko la réaction na ye abimaki atelema si mutu directement tuninga oza ekolo nini précisément na nabisi na za congolais ya RDC République démocratique du Congo atulinga sikoyo oza mutu mboka nini na yebise na musakata muluba musakata ya wapi na yebise na musakata ya semendwa ayiba ba semendwa te ba semendwa apporter na correction directement apporter na correction ayebisi ngai monsieur ninga zawana na koki ko aider yo mais
batu batza libanda wana basoda wana baza libanda eza tellement difficile pona bimana yo na miso basoda wana bimana basoda wana batiki nga pena bimano boye eza tellement difficile yo tuvango ndenge nini après nga répondre na bina omona lokola yo za chef par rapport à bango yo ndozo exécuter et puis muto asolo ki na cadre ya mboka o ayaki awa ezaka yo pe muto ko edenga yo pe muto ko bikisa ngai donc na yebi ke yo à travers yo okotika nga to ko bikisa nga edengai directement abimaki libanda ayo ayena torche moko wana na téléphone moko enregistrement appareil moko enregistrement wana ayena ngwana ayebisinga na oke bikisa yo na volonté nga za pona mbongo te ngai naza musaka tapi mais nakoli na Goma nakoli na est na guerre nakoli na Zamba na guerre na président Kabila oyo azana kati kule sika oyo to yana tokola na nakoli na guerre nakoli na Zamba na longa kuna tout petit na longa mona muke donc na yebi ona zana ngoza ona yebi kaka langi kolobaki langi na yebi na musana salaka ko bomba batuna ni azana zaka ngana mawate soki na bikisi na raisonner passe wa mama na papa na nga kufa kuna na mboka ya semendwa yango na obiki sona muno ko bandeko na ngai mais garder secret pe sans confiance oko sala ve ya maloba oyo awa liboso eloko oyo yo ko sala kive na sala kive précisément pour na bika kolobaki na sala kive que partout na kozala na kobeta lisolo oyo te na RDC na ko rencontrer ngo en aucun jour partout n'importe quel ceux qui na raconter lisolo oyo na RDC awa partout na kozala mabela RDC ba ko retrouver nga ceux qui bazwinga ba ko boma ngai et puis effectivement na sala ki fait wana ye ya ibse ki nga vezo sala wana o sala ve wana na sima o sala ve wana e pa na ngati na batu bazana sima na ngana batu o bazali liboso na ngai et puis ça physiquement et spirituellement lokola ngana mwana ki on za fika normal to ba munoko na zoki lokola blague mais on a comme ko sibir na minutes oyo eza par rapport à ba vie na yo comprendre eza par rapport à ba vie na sala ko temps on sali ve wana ezaki en fait pour accepter ko libérer yo ezaki ndenge nini alobaki ni pe a libérer ki okoma ana sali ve wana azui à part justement akenango ayoya a compter 15 000 francs congolais 1000 francs a tiré na poche à pantalon pour chemise na lataki ezaki na makila maboko na kipe makila yeme pa na makila tout consort azui 15 000 francs tiré na poche azui mai moko na alpina anduko sorola maboko mai alpina mai mo benga kuma pi alpina atuninga oyi mai o na bina yebi yangote na muna ko mi alpina abia mai o sala maka awa eza ya mai ya mama Marie Olive Lembe nde compagnie ni sala mai zaka na kata kinga kat bon asina no sorola maboko o zo ngaba image to na sorola maboko esili esinga ve na yo accompli et puis directement elle a tiré 15 000 na poche ayewana ayena torso wana abeti asopima inase abeti torso wana na haute tension et matisi courant makasi et beti nga na makolo zwinga na kuya ki na gangi kuganga ki ya suka wana peut-être oya bakise ki na oya bakise ki te na yebite nga na se retrouver un certain lundi comme ça en hôpital au Meza na Matete au service en hôpital au Meza na Matete liboso ba minganga to liboso ya to ba liboso corps médical na mbete hôpital ozo sala nini kuna bagenda ko tiko kuna parce que sala ki crise parce que au service ki na maladie na nzoto na ba malaise okoma bon nga na se retrouver na lamuki tellement fatigue na lamuka ki na se a quit le quoi mzaza drogué na no ba bienté na ina salle d'urgence ba sanga mai supervision na tuni bandeko na sala batu o ina salle d'urgence na kutafana tuna ba ngomoni ba kumba docteur alamuki effectivement docteur aya ko twana ba ngoyo so batu ba poussa nyona batu ba ba téléphone ba uzo ba image ba kanga ba photo ba poser na ba question na loba so na tuna ba na loba likambu nini bon ba sanga ke loba likambu oyo e commission a oyo commission a o komi ndenge nini ba singa te docteur ke na Molière olobaki boye ba levaki yo ngakati bozaki 6 personnes ba bomaki 5 personnes yo bikaki na langue oyo wanaki oloba soda na comprendre ngo ndi obikaki ndi okomi awa na yeko yoka ke na lekaki na Molière na lobaki makambo wana na simi maboko na mutu o na salaki fait jamais na rolo makambo wana directement ici docteur na infirmière na ici bon na bato na salle d'urgence na ici bon moni ne hasard na zone insécurité total si un moyen benga ba soda na district na commune engagé bango wana ba surveiller libanda wana po batu wana baza tellement fort bakoya lukanga a po babomanga pardon pour ma oyedenga médecin directeur na ebisa répondre ngai alobi ko luka baboma yo na ke benga na ba soda na commune pour na yo mutu moko eza pena impossible la limite mais zano awawa total no évolution ni oleka et puis effectivement na mardi na 4 na 5 makila ko sanza 5 makila allez babimisika libanda na senya sala nga transfert
alors ça bien transfert vers maman Emo vers 4h du matin. Alors ça transfert bien vers maman Emo avec les couleurs branca wana bazipa ngadra ya pembe et soukaki allez directement à Ebisinga ok maman Emo to qui je transfert mais tous ambulance et ambulance zati qui est mutu malade. Tant que ba bongo porter il faut même maman na brisque na brutal. Deux personnes ba koti ngana mona bango et puis na yebaki mutu akota ki wana ngana mona ki longine Didier. Didier on a la même personne bras droit il y a monsieur Henri Mova à côté azaki na mutu so simone bazaki ba mazantomo kokote ba kochi wana mazanto lokola ngana yebi Didier atamula na pistolet o azaki na simone azaki na arme mulai ba koti ba moti na salle d'urgence batali ba toki olala batali bimi mais sécurité mo wala ndi atuni abisi monsieur a kota na arme est-ce que rogi moyen de déposer arme libanda abaluki atali sécurité ana et atali sécurité ana directement abisi mutuni bazaki na simana na munoko na bango abimeli mutuni bimi atire na kati aeti na met onga lalaki atali makila atali azuma kila wana anyukuti yango effectivement anyukuti alongwe aye afani na kiti na ba wana libana bana tatu wana nga afani na brancard quelque part wana yekuna mais azoye bateke zangai nga na zawana na yebi ba docteur wana bazipinga en mode gratine longi lokola mutu akufi mais nazaki vivant et puis effectivement afani ti ba 5 heures quelques minutes boy amati na chirurgie côté la soki nani azakuna alandeli alanda moni mutu te abimi ko makita akiti wana tali abimi libanda akoti na mutuka akei bato bazaki na porte na sécurité na balandi batala mutuka wana bapesa ki bamona ki mutuka wana batala matricule bamona ki mozaki non ni matriculé bamoni pe ya ITX bamoni ba détail nga ndenge mutuka ngo zalaki eza effectivement mutuka moko mituka o enlevaki biso na maluku donc TX parfumé en noir non ni matriculé ya sika et puis elle na totika liwana na ici docteur wana omoni sko ndimi ke na biso ke na rechercher ba luka ngai vu à ce que papa molé Alexis ba image wana peut-être azo kinga liboma renga muta liboma renga tshokina ni kulu na tout consort mais na yebiki ayebaki te oza kati nanga ba image ya lekisa ki wana yango enuire nga gravement lelo onazali na komola libanda na komola kwa fazer et puis kolonga longo wana na hôpital kolonga longo wana na kimi no na hôpital omeza okima voilà.